Komitungisa te mpo na ndako na ngai. Okoyeba, okoyeba. Banda tobanda na oyo makambo ya ndako, nalobi yango lelo te. Yango eza nini yango? Obikela ndako ya ezali na boye, lia na lia chérie. Zemi ekomisinga bilialia. Ofunga miso boye, boye oyebi te kenda na zemi. Oza na zemi? Ya mode. Surtout fandaki tolianga na biso kenda na zemi ya mode. Nazwi zemi na bango wana, tokutanaka na barestaurant. Non, sikoyo okoyeba esika na vandaka. Na ndako ya samba ya samba wana yaya kombo samba. Nazowanganaka naopona biloko olia, nazolia mingi. Papa azosuspecte ngai ya mode. Pourtant so nayebi ndako ya mode, so nayebi. Okoti na ndako nango, okamwa, oganga, oloba quel luxe. Sikoyo nde ovanda na ndako. Yango moninga nongana te, tande toliaka twanga. Trouve-moi. Chéri, libumu edérange. Chéri, soso okonti kolia na protege yo te. Bebima mpe nini nasali? Napimeli biloko tozoka oyo balosala toilette babato. Non, mpona kota ata na ndako te, opimela biloko na ndako seki na ndomi okamboka ndo okontelanga miso. Nalamba yo, olambi nga mpe ya ngai. Yo mo olambi ya po moto aderange moninga te. Odepesaka. Zuwa kasi, kende ke nango. Nga nakipa fufu, nakipa fufu eza te, ababika kwa kwanga. Kasi taka mpasa fufu adjoint te. Eloni ezanga adjoint na mokili. Adjoint fufu eba te, adjoint fufu kwanga nga mpona loso te. Ozoswa chéri. Nani kasi? Tika mama olia yo, zela sika te. Zalesa yo, nalesa yo kachuchuchu, ok, chuchuchu, ok, chachacha. Mwasi mbinga, nzoto misuni boye, esika mobali afanda koyebi te. Abela mobali nzoto na lolo na si place mobali abimela koyebi te. Bokutana na kaka na restaurant awa. Donc bolingo ya malewa sako okobota fufu, okobota mbinzo oyo. Et puis bamarke ya bageme ezongo eza geme ya césarienne, okobota normal te. Yo naomona ondire yo omona ne papa soki baza na esengo. Telema, telema na une grande fille lokola yo. Omoni sikoyo, en voulant trop gagner, on risque de perdre tout. Ozomona Fanfa Youssouf, 30 ans du pouvoir, aproposa yo, oboya, hein? Guillaume Vangi l'Équateron, mobala pembe, aproposa yo, oboya. Mais finalement, hein? Ozwaki zemi. Kokwea mpo mobali oyo na courage. Nakoyebi te. Asenga omema ngai mpa na ye. Donc yo na ye bakutaka na restaurant wana? Ezali momentanement. Ozwa mbata pene na elongi amosasi bafanti. E normal te. Asenga ndako neza. Kanga monoko na yo. Mbanga di ayebisaki yo ndako ti yo se permettre okóma na zemi na age ya yo, seke zemi yango ekoti ekoti na motuka. Okomona baninga na bino basi mosusu bazolobaka no ngai mpena mobali apiaka na kotikala kovivre nete. Okomona ozoyimayima. Ngai meme, nga soki nazalaki mwasi, meme mobali lokola yaya na yo samba boye, nakobima na ye te. C'est un piaker tout fait. Nini oyo nde mbongo, oyo nde mbongo, oyo mbongo. Azobelanga na teme na leki na nga, ozobaka biloko wana. Aposa na eloko te. Wana nini? Wana nini? Ozobela balabala. Papa, nazalaka moto monene, oyebaka te, ma futur nde oyeba valeur na basente leki na yo. Yo ozalaki wapi ntango azosente? Ozalaki wapi? Natambolaka na ye. Ti mobali azozwa ye, ezokende soki wapi, atia ye, ozalaki wapi? Tika ye. Papa, naza na solution. Donc yaka. Papa, okanga zemi yango eza yanga nyama. Papa, loka mobali azomonana te. Toza na dio moko baza musicien, topesa ne fût qu'un petit rien, soki atali. Toyebisi nga Omona mobali yango mbala problème et puis tina ndoto okokende hotel ndokota hotel ozokota ndeko nganga ozobanga hotel nde ndeko nganga nyonso ememaka na lifelo ezala na hotel ezala na ndeko nganga nyonso ememaka na lifelo. Okokende, tokokende ndeko nganga, tokoyeba mobali yango nyama zoba mwana isunya pamba. Sa maman n'a compris. Sa maman n'a compris. Ya mode ondimaka nga te. Namemela mobali ya makima oyo ya sisa bidimbu, l'ennemi de la pauvreté, papa social, mobali ya mama mapasa, mama Adeline, opianga rien. Mais lelo na lio mosusu avant oloba trop te, zala pose na kota nazwa oyokaka yo moko na mama balibanda ya kitoko. Père moko boye aza na temps moko boye na petite momine eza na bi te po te bavérité ya mode nde tokende yaka wana. Muzala akotia awa 6 jours na chauffandise, okofanda nano 6 jours nsima sali yo consulte. Nazobima. Bima awa. Biyanga bilelisi. Oyo makambo mabele lisi. Biyanga bilelisi. Ngai na kambo travana mabele lisi abetaka Bercy te. Asimbaka Vita Imana Dragon Mazembe. Bilengi bamai isa iya yanga tiyo. Bilengi bamai isa iya yanga tiyo. Modero. Eh, yo yo, tika bagere yebi. Ye mode onde ndako immeuble oyesenga yango oyo. Mais papa, mwana nga oyo toluka tokutana mobaye. Ye mode, ye mode kaka nganga papa. Mobali oyo atia yo zemi, oyo bokutanaka na restaurant, yeyo. Asenga aza ya mituka, aza ya bandako ya kitoko. Ye mode, wapi ndako ya mode? Yaya, oh, petit sœur na ngati. Ye mode. Ah, timati we. Bolimbisa ngai. Ye mode, ye mode na nzemi, ye mode obikina na nzemi, ye mode, ye mode obikina na nzemi wana eloko nie te papa. Nga na otikala te papa, ndako eza ni eloko te. Yo, oh, wana nini? Kota, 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 kota. Koyaka epai na biso lisusu te. Lokola olandaki bomengo, tika na mobali wana. Et puis mibali yango ya lelo, oza na eloko te, yebisa mwasi oza na eloko te, okende kokosa ndako ya VIP. Ndako na ngai kitoko, tala ndako. Et puis ya mode okoti na ngai bureau, na ngai bureau ta pesa. Ye mona ata na leka mwasi te. Rien, atika boya uta mboka. Nini? Yo, nape yo respect, napesa respect. Oyabi ngai nakokota mpe sika kisamba ngiaka bato kofuta eyinda mpe awa. Ina nini ye wana? Ngai nazobangaka po aza nganga. Soki ezalaki nganga te. Omoni yo nakozwa ya epi. Birosi byanga ekele kobeteka bayapo ya nganga, beteka po ya nganga. Nakoassiste na nuit de noce na bino, nakoassiste na nuit de noce na bino. Papa, bosala nuit de noce, ndako eza na porte te, tokanga nini awa? Olembi? Oh, 600. Okomofumitili yo. Meilleur vœu na yo. Azalanga boka nanga bato te, ye so bonga na otourne na oboka bato. Mais yo ovika na bato nyonso otala biso en direct ya Fox Télévision, nanga bato babwaka te, pardon, nanga mabango ofele te. Mais yo ove na famille na nga, dans na quelques jours tofete anniversaire ya momi de nous, ma maman chérie. Joyeux anniversaire à toi, mère top kilo ya mboka, mwasi azanga génération. Meilleur vœu ye, merci Ndombasi moninga. Meilleur vœu na bacomédien nyonso, bacomédien nyonso napesi bino bameilleur vœu, baartiste musicien. Meilleur vœu na bato nyonso bapesa biso temps na aire ya baémission, bazwaka toujours temps ya kodispose mpo to baleka na bachaîne na nga Lega International TV.